ceux qui va koki ko sunga oya biso pende ko Martin batala nanu est-ce que biloko ba beta ki na Kabila wana conséquence mobulu lelo et yango conséquence ya makambo to ko mona politique ya li boye ba ko jonga boye parce que yende leader na sengi na mokonzi mboka Martin Fayulu a touché mentalement non na lobika gaz wane timba ezaki gaz te ba beta ki eloko zwaki moto ezaki pasi o tango to ki biso no selongo to reconnaître ndeko to aki na kati ya bitumba azwaki pasi na moto est-ce que pasi wana lelo yo conséquence nango ya lite est-ce que namonaki batindaki papa na biso mwana ntsemi pe na hôpital si ça qui hôpital après nzoto ezongaki kolongo est-ce que bakoki kotinda oya biso ndeko to bundaki na été Martin pepo tozo comprendre ye lisusu te afingi Kabila ndenge nyonso a traité président de la République lelo yo asengi marche mais ye amona nini na kati ya marche te tozo comprendre lisusu te yango na moni conclusion était mwana mboka honorable Martin Fayulu namoni makambo komi mbilinga na kati na ye. Alors et c'est qui si mettez moi ma pour la battu monsieur Sunde ba moni quand même azani na vision te lelo qui mo kwa liboso peuple congolais comprendre que Martin Fayulu azaki fanatique monene ya Kabila pona kozonga kosala kosangana na bandeko wana elakisi ke ndeko na biso na kati ya bana lamuka bako yemba toleli rais azonga balobi ezali marche ya suka bakosala oyo koya kuna ekozala mpenza marche ya violence boka malamu na kobana bino mwana mboka Félix Tshisekedi bomoni na este akangi batransfera awa bakosambisa bango bakende boloko oyo akomeka soki polise akoki te bakotinda armée parce que mboka oyo batata bakoko babundaki yango mpo ezala eloko moko bakoya na se ya ndako na yo na se ya mbeto babimisi yo bazwi yo comme modèle batindi yo ekafela c'est-à-dire quoi au quartier présidentiel nous sommes prêts à tout soki bolingi tokende na ndenge ya maponami tokende na bino na ndenge ya maponami mais soki bozoya na ndenge ya intimidation ezali déjà route perdue pour comprendre que makambo nyonso bokoluka bakolo nango balaka. Info 243 au cœur de l'actualité. Hier dans la gestion de la République, aujourd'hui dans la rue. Socialement significatif, le rôle est comme inversé, mais aujourd'hui nous toromegaro sembola après marche au Salimaki na journée lelo na moko ya cadre ya union sacrée azali pe moko ba bengi actuellement les notables de la commune présidentielle honorable Yves Bapa Mbote d'ailleurs omoni boni d'abord lelo bato bazaki na pouvoir lobby lelo ba marché pe moins distance moins mingi non constat nga lelo démocratie à botami lelo na Congo lelo nde mokolo oyo peuple bitumba ya batata na biso balukaki lelo ezaki réalisé par canal ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Nous avons vécu une marche dans le lenge na mboka mondele bato ba marché polisi azaki pembeni pona kotala bango mais ya mibale lelo ezaki journée ya mawa ya komona ete baelobi babomaki biso na mboka oyo ba marché bazoluka démocratie mais pour la biso tolobi bazoluka bazonga la dictature na mituni place ya Ramazani Shadari wapi na mituni place ya Deo wa pesa ki ba jeune ba machette
na mboka oyo ba eteke bana wana un jour ba ko témoigner pour na bango na mituni makasi na moni pembeni lisanga bonganga kasi ye na comprendre ye boyebi aza moko ya ndeko biso toyebi na mondele ya recherche ya poste azoluka dialogue pour se retrouver. Mais na kamo lisusu pembeni na moni bandeko ya Moïse Katumbi. Moi je le dis toujours qu'un homme politique il faut avoir courage ya koloba na keito na tikali. Aujourd'hui divorce ezali consommé. Nous ne pouvons pas accepter. Bango tokuta na bango na élection na bambo rebele baza kozwa na ba position politique na ba ministère amine ne baza nango lobi tokuta na bango lelo bazolo bana biso bazate mais bako tinda bato na bango pembeni. Moi je pense na chef de l'État yende mokonzi na biso nyonso a éclaircir biso poto yebi pas être au kendete. Est-ce que nous sommes avec des adversaires? Est-ce que nous sommes avec des amis? Yami Sato constat Nasali Namoni honorable Martin Fayulu leader Yabango na marche à monanité. Mais ngana hebi ke yalo baramingi alanda Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi yemo kaza na marche. Na habité lelo namoni honorable Fayulu na kati ya marche te. Yamine constat namoni tribalisme bouti makasi. Donc qui somme à violence. Bande kwa la muka na retour ba piller ba maman. Ba botoli bato biloko. Na mitoni soki lobi bato ba ju pouvoir to suka boni na bango. Bazana nous boye ba ko sa ba dégâts. Yoko zo maman azana capitale ya 60 000 francs mapa. O lobi yo zo luka pouvoir lobi. O sa na ngonini. Il y a un problème. Honorable Martin Fayulu comme leader azana difficulté à discipline. Il y a ligne naïe. Et ça c'est très dangereux. Alors, na kati ya marche lelo to na kati ya union sacrée olobi yango boyi bayi union sacrée mais Moïse Katumbi azali moko ya ba protagoniste pe ya union sacrée mais tout moni a marché apparemment de yo olobi yango ouvertement que divorce c'est consommé mais constamment ko population pe ko sala alobi na tunisai population mute sengi na tuna motuna oyo. Comment vous trouvez l'homme politique congolais? Fayulu Lobi ama bato ba beta qui est quand même tout le monde qui activité les 19 nengenini et mabe komela qui est aujourd'hui marché. C'est que vous appelez dynamisme de ya politique que politique est dynamique ennemi à Lobi Okyo Komano ami et tambola ndengenini na politique congolaise. Ndeko ngai qui est pas confusion. Ndeko na biso honorable Fayulu aza déjà dans la logique de l'élection. Mais moi, Namboka Fayulu a un problème sérieux. Ils ont dit financement à l'élection. Alors, Moïse est candidat. Donc, naturellement, moi, Namboka Fayulu a zongi. Et pas à Kabila pour financer l'élection. Donc, mariage n'a pas de Fayulu a un sérieux problème de financement. À zongi et pas à lien naturel pour Akoka qu'on soutenir en 2023 parce que Moïse est un candidat. C'est simple. C'est politique, ils ont calcul il y a échec, ils ont calcul moko oyo boyebi que Congolais nyonso aza bololete ya komona bato elobi basimaki makila na biso basimbani na bango bakangani na bolingo et donc wana tokoyebisa bandeko na biso ya diaspora pe bandeko na biso ya Kinshasa
bofongola matoi pe miso na ba politiko. Mais ngai na sengi na bisayo loko moko. Je suis trop sérieux. Nelon qu'on a ko bisayo. Bomba mabe. Ndeko moi mboka honorable Martin Fayulu. On peut tout dire. Azaki moko oya bundaki na biso na bitumba. Oyo bitumba wana butu moi tozaki na bitumba. Kasi na bitumba to bundaki na Martin Fayulu. Boyebi mokili mobimbe yebi. Mwana mboka azwaki mbeba na kati ya bitumba wana photo reconnaître yango. Babetaki eloko na moto bandeko. Boyebi mwana mboka vimbaki moto na âge wana. Soki moto eningani na mikolo koyaka ekopesaka basekel conséquence ya basekel. Oyebi babetaki eloko makasi tozala conscient biso nyonso kazaki ndeko na biso azwaki pasi wana elongo na biso. Yango ngana bandeko mosusu nakolimbisa bango mingi te me na Martin nayebi kazwaki pasi tango tozalaki ensemble. Tango mosusu nakokamwa te tanga koya asali eloko ya seye tango mosusu asali eloko ya Victoria akosala boye nyonso wana ezali biloko ba conséquence ya eloko ezwaki ndeko na tango tozalaki elongo. Mais tokokamwa pe te tango mosusu tokomona contradiction makasi aye na feuille de route. Tango mosusu azongi alobi na posa bokabwana na Kabila. Tango mosusu alobi toza bandeko tosolola ye président yango na suka na sengi na mokonzi ya mboka ye nayebi ali moto ya bolingo nayebi ye nde tata ya mboka oyo namonaka bandeko ebele bakobela mokonzi mpe asungi bango soki bakoki kosunga oyo ya biso mpe ndeko Martin batala nanu eske biloko babetaki na Kabila wana conséquence mobulu ya lelo et yango conséquence ya makambo to komona politique ya li boye bako zonga boye parce que yende leader na sengi na mokonzi mboka Martin Fayulu a touché mentalement non na lobi gaz wana na lobi ezaki gaz te babetaki eloko ezwaki moto ezaki pasi oyo tango toaki biso nyonso elongo to reconnaître ndeko toaki na ye na kati ya bitumba azwaki pasi na moto. Est-ce que pasi wana lelo oyo conséquence nango yali te est-ce que namonaki batindaki papa na biso mwana ntiemi mpe na hôpital basisaki hôpital après nzoto ezongaki kolongo est-ce que bakoki kotinda oyo ya biso ndeko tobundaki na ye te Martin mpe po tozo comprendre ye lisusu te afingi Kabila ndenge nyonso a traité président de la République lelo oyo asengi marche mais ye amona nini na kati ya marche te tozo comprendre lisusu te yango na moni conclusion ete mwana mboka honorable Martin Fayulu na moni makambo komi mbilinga na kati na ye. Alors et c'est qu'ici, mais tu sais, moi, pour la bataille, je suis quand même, image pour le 19 septembre, tu assistes à Randengeni, il passe comme l'honorable Martin Fayulu, président à ESIDE. Lélo, est-ce que dynamisme est créé au bagne sa union sacrée? Et au bagne sa union sacrée? Comme on dit Kabila, à la Mbongo, à la Makoki, à la possibilité de remobiliser. Katumbi également, Adolphe Mouzito, ancien premier ministre, tout ça, cette branche dynamisme, c'est une union sacrée. Non, c'est ils ont dit mariage à contre nature. Ils ont dit écoute, il faut que l'homme Martin à perdre moins 3%, il y a Bayazaki na bango. Batebelo moni wana bazamingi bano ya bandit to yebaka kala ya PPRD o baki suna mosalate. Bon bazwaki mwa mosolo moke bapesaki bango ndo moni bele mais bato penza oya
ya mwana mboka ndeko ya biso Martin mingi bazo comprendre ligne sous ya Martin te bavandaki na ndako ebelo moni wana eza bandeko ya biso ya PPRD oyebi bato ya violence oyo bakomi kobalana na biloko bakobenga bombe bamelaki yango makasi nde bakoti na nzela basali badega oyo omoni lelo. Donc constat lelo yaki constat échec. Alors merci tokomi tozio na mbango mingia ndenge ekei tokomi na suka édition na biso ko ça va kongobani nini na kozonga na biso activité yezaki ya lelo tozoyo à pied levé pour ça va kongobani partager pe mécanicien en tant que cadre il y a Union Sacrée. Non lelo ezalaki mokola liboso oyo peuple congolais a comprendre que Martin Fayulu azani na vision te lelo qui mo kwa liboso peuple congolais a comprendre que Martin Fayulu azaki fanatique monene ya Kabila pona kozonga kosala kosangana na bandeko wana elakisi ke ndeko na biso na kati ya bana lamuka bakoyemba toleli rais azonga nayebisi bino eza sumaka makobomba te ntango toza kobana bino ne bandeli bato bakomprenaki biso te bana ya soi-disant lamuka bazolela retour ya rais azonga. Ça dit Kabila lelo azo bombama na sima ya honorable Martin Fayulu. Ndenge na yebisa kibino peuple congolais botuna bato la muka ba jeep bazwa to bazwa te. Question simple. Bozwa ki to bozwa ki te. Lelo bana mboka ya PPRD na mosolo bazwa ki soko landi ba communicateur nyonso ya lamuka mbange zaki polele na esengo ya mwa biloko ndambo Kabila pesaki bango Kabila bango balobaki atambolaka makila mwa biloko ndambo pesaki bango ya mobilisation ndambo balie ebele bafuti bato tende bato bakolela kana banda bazwaki biso bapesi biso mosolo te mais likambo te tokutana na bango obena 2023 na élection eloko susu sepelisi ngai ba marché sous lobby tozo senga na ngobila atikela bandeko ba marché marché ezali elengi Shader talambula zanango bozwa opposition mbula bakosala lelo kutu babi Shader atambuleka muke alembaki kasi nazo suka na ebisa bango violence oyo bakotinda ba jeune violence oyo bakotinda bato soki bakangi bango toyebi makambo na bango soki akomi na makala 2 mois abinaka na problème ba rein médecin na ngai kosala papier na nous en soin mais bozo sa biloko bokosanga lokwa bilombe un homme politique faut assumer botika makambo sali makambo komi na makala ono tuna mwasi na ngai na problème ya cœur bokosala ngo cœur ezate botelemi lokwa bilombe bozo tinda bato bokende bozokisa naoki na kati ya bato balobi ezali marche ya suka bakosala oyo koya kuna ekozala mpenza marche ya violence boka malamu na kobana bino mwana mboka Félix Tshisekedi bomoni na este akangi batransfera awa bakosambisa bango bakende boloko oyo akomeka soki polise akoki te bakotinda armée parce que mboka oyo batata bakoko babundaki yango mpo ezala eloko moko bakoya na se ya ndako na yo na se ya mbeto babimisi yo bazwi yo comme modèle batindi yo ekafela c'est-à-dire quoi au quartier présidentiel nous sommes prêts à tout soki bolingi tokende na ndenge ya maponami tokende na bino na ndenge ya maponami mais soki bozoya na ndenge ya intimidation ezali déjà route perdue. Pour comprendre que Maramounion se boro luka bakolo nango balaka. Merci. Alors, Tokomina Souka, c'était
communication et après Mboula, il faut comprendre, tous yeux à pied levé pour nous mettre un peu sur le macambo matin mboka biso to comme na souka édition na biso merci na bino bolandi biso to zaki bongo moi la mboka honorable Ibapa azali notable la commune présidentielle to comme na souka édition na biso merci à toute l'équipe Info 243 aux acquis on a pour superviser et réaliser cette édition to une prochainement pour une prochaine édition d'ici là portez-vous bien au revoir.